Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Bana Kini, bana Congo, je me présente euh, Maître Pai euh, Mangwaou Ndengiwana, Grand Yaya Eddie Murphy du Congo. Je confirme vraiment eza triste, eza mawa na mwana na biso Pululu Chico vraiment petit moko liwa na ye eza lokola ebangisi biso donc elengisi biso mpenza wana franchement parlant elengisi biso hein? Anga avant nazonga poto nabengaka bokilo ayebi yango nabengaka bokilo mwasi ya Chico ayebi nabengaka ye mpe ntango Chico azongi abengaka nga on a fait un programme donc on a fait un programme mais bon l'homme propose Dieu dispose donc eloko oyo ebangisi ngai donc euh, je le na narengi narengi pasi mais mes condoléances na famille nyonso ya, ya pululu mes condoléances na mama mes, mes condoléances na ba bami na ngai nyonso ya théâtre bana nyonso ya théâtre mes condoléances nzambe abatela bino nzambe mabele ya bakoko ezala léger na pululu mabele ya bakoko ezala ya petepete bankulumunu bankulu papa Simon Kimbangu notre prophète mama Kipamvita bamama oyo bakufaka mpo na mboka na biso vraiment bayamba mwana oyo na motema moko mabele na ye ezala pete e, e, parce que toniataka mabele mais mabele soki elingi yo te ekozala mpe makasi mpo na yo donc nasepeli mingi mabele nzambe na biso asunga ezala pete mpo na mwana wana merci mingi bacongolais merci mingi eh, bana nyonso tout ya congo merci bongo merci beaucoup merci ciao. Toutes mes condoléances na famille artistique mobimba ya Congo. Mes condoléances na famille biologique ya notre ami, notre frère, notre collègue Chico Pululu. Ça fait très mal. Mais Nzambe nde apesaka, Nzambe pe nde moto azwaka. Likambo ekweyeli biso, tozo compatir ensemble. J'ai toujours gardé de bons souvenirs avec lui et j'ai aussi l'opportunité ya rejouer pene na ye. Nazwi temps ya koyeba ye mingi te, mais je voyais un homme qui était déterminé par rapport ya mosala na ye, alingaki yango vraiment mingi. Et ça fait mal. Tozo partager mawa wana elongo. En tout cas, toutes mes condoléances na famille biologique ya ndeko na biso Chico Pululu et toutes mes condoléances na famille artistique mobimba. En tout cas, nasengi que Nzambe atia kimia entre nous. Je pense que ba circonstances ya boye eteya biso eteya biso ba circonstances ya boye esala que tolingana ntango toza nano na bomoi. Ce n'est pas la peine ya kosala na mabe, ce n'est pas la peine de chercher à avoir des problèmes avec les gens. Tala likambo nde ekweyeli ndeko na biso. Moi personnellement, ça m'a beaucoup touché et je ne peux pas hésiter sans pourtant na rendre ye ba dernier hommage même à travers vidéo boy. Toutes mes condoléances na famille artistique mobimba. En tout cas, merci beaucoup. Et voilà, c'est déjà commencé pour aujourd'hui. Là, c'est la chrétien avec moi, Daniel Lubika, Lubika Daniel, autrement dit, les 4 x 4 de la presse congolaise. Nous sommes au Bio News Télévision et moi, je suis Daniel Lubika. Et aujourd'hui, nous sommes là, toujours au four et au moulin, en cheval, pour donner encore le meilleur de nous-mêmes, les atouts, tout ce qu'on a eu à apprendre depuis quelque part. Voilà. Meilleur vœu, meilleur vœu, meilleur vœu à tout le monde parce que Tobandaki, depuis ces années-là et jusqu'au jour d'aujourd'hui, en vie, en bonne santé, en équilibre, c'est pas de nos efforts, c'est parce qu'il nous a fait grâce. Et pour cette occasion, on va dire un grand merci à notre Dieu. Un grand merci aussi pour ces grands messieurs, ces grandes dames, oyo boza motivés toujours pour pousser encore les abonnements, pour pousser encore le soutien de part et d'autre. Et ça, la bisoka, très bien. Merci na bino. Lelo, on a sali mwa entretien moke par rapport à l'actualité. Comprenez nyonso ezoleka na kati ya ville province ya Kinshasa awa par rapport ya ba star na biso ba artiste comédien oyo baza ko évoluer na kati ya Kinshasa awa bautaki kobungisa moko ya bango oyo atikaki biso na nkombo ya Chico Pululu. Et beaucoup de rumeurs, makambo ebele ebele, bato mosusu balobi makambo ya Kingakati, ba mosusu balobi bato oyo baboyi ba artiste comédien tolingi bango lisusu te, bato mosusu mpe baza pour bango te, eza kino motu si akufi, faut bazwa mpe part ya bango mpe, bamosusu mpe balobi te tozalaki na famille ya Pululu sur place mpe bakende koreprésente. Donc makambo ezalaki mwa ebele ebele. Yango nasala choix na ngai pa mokubwa Lule oyo wapi lelo tokopanza nteke na ye, tokosombikisa makanisi, tomeka koyeba mpe apesa biso baéclaircissement par rapport ya basituation nyonso oyo eza kose présenter na kati ya ville province ya Kinshasa. Voilà, mais avant de commencer, na opesa matondo mingi na sponsor officiel na biso. Là, c'est FBT Misalande, papa Paul Fikipo, bon séjour à Kinshasa, et maman Nathalie Fikipo depuis quelque part, merci pour notre soutien. Et merci aussi à maman Arlette Céline Kilolo, maman Irène Okaninda, maman Fifi Mafouani, hein, Lina Mavinga à Giskens. Merci beaucoup pour votre soutien à bino et la grande famille Lebika. Je suis de cœur avec vous. Si nous parlons le même langage avec l'équipe technique, on peut faire ça déjà rapidement. Recevoir notre invité d'aujourd'hui, pour tout ça, un chrétien, Mukubwa Lule Naebite Boni. Ah, Nangolu, ah, Nangolu. Qui m'ezali, hein? Qui m'ezali. Merveille, hein? Bon, meilleur vœu, meilleur vœu, nayoki otangi FBT. Kuna nde misala, misala nde Paul Fikipo. Flèche eza likolo, bazomela pema makasi na FBT. Voilà. Donc c'est ça. Voilà, FBT misala nde toujours en forme. Papa Lule, lelo to ye na kati na plateau na biso na kati ya Bionews Télévision, chaîne moko oyo pe olingaka mingi otalaka pe. Tozobeta mwa lisolo artiste ne moninga na bino, collègue moko auti kotika bino, makambo ebele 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 ezolekalekaleka. Mais avant juste de commencer na tuna nano, ntango oyambaki sango wana en tant que star, artiste et comédien oyo aza koévoluer, oyo asalaka mosala ne très, très bien, okoka ntango oyoki sango ke moninga wana atiki bino, oréagisaki ndenge? Vraiment, le jour où nayokaki sango ya Chico Pululu ki akufi, nayokaki yango neti tonnerre moko na kati ya matoi na nga. Na mizongi na nzembo Marie Misamu aza koyemba, bokoyoka lokito, bokoyoka sango mpe bokoyoka lokito. Nayokaki neti na comprenais te, nasalaki au moins une affaire ya ba 30 à 45 secondes, naza ko se retrouver sous te. Et par après naye comprendre que oh, Chico akufi. Donc ntango sikoyo na bando oyoka na baréseaux sociaux, na bandoyoka bato bandoloba, naye mona yango sikoyo ke normal ke Chico akufi, mais esalaki bien te, ça m'a tellement dérangé. Voilà. Ça m'a tellement Mais ozwa temps déjà ya kotourner na tableau na ye, ozwa temps ya koéchanger na ye? Oui, souvent, souvent naza komettre mpe sur scène mingi et nazwaki mpe temps kotravailler na ye. Mais ces derniers temps, tozwaki programme moko, il fallait au moins à intervenir na film moko naza kosala na président Caleb. Salutation na président Caleb Tukebana. Film oyo nazosala nanu kutu esili te, il fallait Pululu intervenir. Tobenganaki na ye, mais compte tenu emploi du temps na ye, toyokani te. Donc tellement ke azalaki na baprogramme kilikili, mais on s'appelait, mais toyokani te. Bon, nga namoni, bon, par là j'ai vite compris ke aza na misala ebele, je dois réfléchir qui d'autre tokosala neti toyeba ndenge remplacer. Mais le temps nasisi réflexion na nga te, par après 2 jours nayoka o Pululu akufi. C'est ça, mais on s'entretenait souvent. Voilà. Donc moi, sango wana esalaki mpasi, mais vent wana, mopepe ya liwa na côté ya baartiste comédien, ezolobelo nini? En fait, mopepe ya liwa eza kaka na baartiste comédien te, hein? Mopepe ya liwa eza partout. Eza partout, eza partout. Nalobaka eloko wana, mopepe ya liwa eza na bacomédien, eza na bamusicien, eza na banon comédien, eza na banon musicien, eza na baêtre humain nyonso tout. Soki eye, eye, mpo liwa moto akanga yango te. Soko Nzambe alobi lelo, eza nde tovandi boye, Nzambe alobi tanto na otika awa, tosisa émission, na obima, na okweya, na obima, na kwei, mpo moto ayebi okanga, ayebi obotola pema motu, à part Nzambe motu mosusu aza te. Donc eza eloko moko normal, tout le monde, ata tosali ndenge nini, suka na biso tokokufa. Mais toluka tokufa na liwa moko oyo ezali normal, hein? Liwa moko normal, tokufi, hein? Ke so nabi kokufa yango, cela veut dire tout le monde tokokufa, cela veut dire tozwa yango na cadre ke liwa ezali. Hein? Liwa ezali. Donc euh, tozwa na biso na cadre normal kendo ndeko euh, Chico Pululu asalaki bomoi na ye mpe bomoi ne ekomi nango na suka nde atiki biso eza nango te ke o oh, euh, prophétie boye omoni te ezalaki boye omoni te pasteur de la foi aprometaki bino alobaki oyo akoya prière te omoni te omoni te omoni te ezala bongo te. Pasteur de la foi nous a dit effectivement c'est il est le seul pasteur oyo biso baartiste toza na toza na ye le seul et le vrai pasteur. Lui il nous a dit toya to prier po vent wana prochainement et reprendre te mais ezalaki triste nakomona appel wana et il n'y avait pas beaucoup de gens qui sont venus de la prière ezalaki kaka mwa groupuscule moko moke bon to prier bon biso tozalaki wana namonaki présence na yo namonaki présence ya président masumu oyo numéro 1 eh, tata mokolo azalaki wana mais présence ya bandeko mosusu tomonaki te. Voilà, c'est ça, c'est ça. Prière yango eza te ke mpo pasteur de la foi alobaki ndenge wana yango baye te te. Tokosa mpe prière wana tosambeli tosambeli esi soko nzambe alobaki kaka ke pululu akotika biso na telle date alingaka okende kaka. Voilà, eza yango ba raison te eza kaka ke liwa, c'est ça. Que les gens baspécule mingi mingi te batika hein, par ici par là kolobaloba n'importe quoi c'est rien eza liwa liwa eye bon en fait tokumisa kaka le créateur ye moko ayebi ndenge nasalaka makambo na ye. Wana eza kaka liwa, le créateur ye moko ayebi ndenge asalaka makambo na ye. Wana eza liloba ya ve na nga lule. Donc euh, oyo wapi lelo nasali choix tomeka mpe kosechanger par rapport ya actualité. Bongwaki sango wana ebetaki mokili mobimba e bato mingi mpe baa na mawa, bato mingi bakomituna baquestion de part et d'autre. Est-ce que est-ce que eza nini? Les autres disent que oyo te ezalaki boye, les autres oyo boye boye. Mais tozwaki lisusu likambo moko, nasalaki interview, nakendaki ti kokutana na mama ya Chico Pululu. Bapesaki nga chance wana, nasololaki na mama ya Chico Pululu, nasololaki na belle sœur ya Chico Pululu, nasololaki na euh, belle mère ya Chico Pululu, mpe nasololaki na bamama kulutu, bamama leki ya Chico Pululu. Na monoko na bango bayebisi nga bami Daniel, ndenge toza awa bandeko na bino ya théâtre bakomi kosala lisusu bacritique na bandeko ya poto na bandeko ya théâtre bakomi kosala lisusu bacritique critique sur nini ke non euh, mwana mwasi ya Pululu, donc mwasi ya Pululu ayaki kolela mobali na ye suki bizarre salité nayebi te. Par là okoki korajouter nini, okoki koexpliquer nini mpo bato bacomprendre soki moto azwi sango ya liwa eta nini akozala nango? Merci beaucoup Daniel pour la question wana. Eloko nakoloba, omoni caméra oyo tomonaka, omoni en commençant par mama ya Chico o mwasi na ye, bandeko na ye baza na maîtrise ya caméra te. Omoni caméra oyo soki eza liboso na yo, okoki koloba ba n'importe quoi ya ebele, tu ne te rends même pas compte. Biso tointerdisaki mama ya Pululu alobaloba ebele na média te, aloba te. Mpona nini? Esi na liloko mosusu akoluka aloba oyo eza internet ekokende vite po edudu bato. Alors mama be ya pamba, mama ya Pululu abota Pululu, mais sa façon dont Pululu aza komene vie na ye, il n'était pas avec sa mère. Façon Pululu aza komene vie na ye envers biso bacollègue na ye, il n'était pas avec sa mère. En fait na ntango oyo, ntango likambo eye, fo na mama na libota baza na maîtrise. Bandeko na biso ya libanda, premièrement na kos'incliner devant bino. Bino boza bandeko, vraiment bolimbisa biso, bolimbisa bino to bato boza na libanda, bolimbisa soki bomona boconstate likambo moko na ngambo na biso baartiste tosalaki esepelisi bino te na ndenge ekomi bamafinga baboye na boye, bolimbisa. Eza toza famille, singa famille ebendanaka mais ekatanaka te. Bolimbisa. Ntango naosenga bolimbisi wana, cela veut dire soki bomoni eloko moko tosalaki ya mabe, toyebani banimero, toyebani modèle nini tokoki kozwana, benganga, aloba nanga te acte wana prochainement. Mais ya kofinga na média ou bien ya kofinga na, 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 na kosalela bato baaudio, ah, toza Daniel, toza mitema moko te. Mosusu akoki kosupporter soki ya audio wana te, ale asali réplique na réplique wana, akomona automatiquement abimi mabe. Nasengi bolimbisa biso bino nyonso oyo nyonso tuna mikili eblessaki ye na acte oyo elekaki oyo ozomona oyo. Tozonga te, tofungola parenthèse oyo. Makambo mama Olive asali be bango batiki boye. Bolimbisa. Wana mpe ezalaki parmi baquestion na ngai mokubwa, parce que balobi lelo botiki ndeko na bino na ndako ya malili, bino boke kobina cha cha cha, nzinga nzinga na mama ni mama. Nayebi te mpasi wana okoki koexpliquer, parce que bandeko ebele mpe bazwi yango na ndenge mosusu. Peut-être bino mpe bozwa na ndenge mosusu, compte tenu ya programme oyo. Nga nayebi programme ezalaki ndenge mosusu, bopusaki yango kaka mpona sango ya liwa wana. En fait, programme ezalaki ndenge nini? Mpe balobi il fallait que ntango bokendaki Kinga Kati, bozalaki na membre ya délégation ya famille ya Pululu, c'est vrai? Kasi moni problème ndenge ezali, bandeko na biso mosusu ya libanda, soki information ekomeli bango ya bien te, bakoréagir d'une manière ou d'une autre. E mabe lisusu eza nini? Eza bandeko na biso baartiste, kaka biso moko toza komiboma. Cela veut dire, nga lokola nga nakendeki Kinga Kati, moninga mosusu amoniki e nake Kinga Kati, nake kokongola mpena nyonso na yake te, aza na facilité ya kobetela ndeko ya libanda lisolo. Bango omoni transmission wana, bandeko kuna baza bamagie te. Donc entre nous, neti nga boye, Daniel, nakendeki Kinga Kati te, nayokeli peut-être ndeko Bob Likunia to ndeko Fani to ndeko Barizi Likunia, nga sikoyo nakomomema message libanda. Te, bango bazala kaka ndenge wana, bakendaki bango vraiment, batiki moninga na malili boye, ngambu na biso. Or c'est mauvais. Programme ya Kingakati, bandeko na nga, ezalaki programme moko bien établi depuis longtemps. Et Chiko Pululu oyo atiki biso, lui aussi azalaki na kati ya liste. Le jour où il fallait tokende, message eye ya mort ya Pululu. Mbala moko maire asali nini? Areporte, apesi ordre na comité ezalaki koorganiser makambo wana te: boreporte nini wana mpo ekosalama te, collègue akufi, boreporte yango jusqu'à ce que ata 2 jours passé, toyeba ndenge tokokosala. Toreporte yango, mais quand même, les jours oyo basalaki report, Daniel, mama invitaki biso moko te, bajournaliste, bachroniqueur, bacollègue na biso bakendaki. Sikoyo vraiment tokokaki totika tobebisa programme ya bato mpo kaka na biso bacomédien tokufeli, tokende te? En fait, tokendaki na molongo wana, bamembre ya famille ya Pululu bazalaki aussi intéressé. Malgré tous les jours où tokendaki, tokendaki na bango ensemble te, mais les jours où on nous a invités pour la deuxième fois pour aller prendre ne fût-ce que ce qu'on a prévu pour nous, bazalaki wana, ils ont eu Bazwi mpe part na bango. Mpe part na bango, ils sont partis avec ça. Ozo comprendre? Tokende kuna tike, tokende kosala basentiment, tokende kosala banini? Non, tout le monde nde tozalaki wana. Dès notre arrivée, nakopesa mama mbote, liloba nde ezalaki opesi mbote abi: mes condoléances, courage, mes condoléances, courage pour nous les artistes comédiens, mes condoléances, courage, mes condoléances, courage. Et par après, tozalaki wana, est ce que soki babini, bon, yango moni likambo yango na babina na bato baqualifie, ça ne vaut même pas la peine. Babaki tozongela yango susu te, mai se sopanaki, eloko elobamaki. Mais boza bandeko na biso, bolimbisa oyo eleki nyonso, tozali bolimbisa biso eleki. Totala obsèque ya collègue na biso ndenge tozomema yango, esala eleka amboneli forme, tokunda ye malamu mpo eleka malamu, totala makambo mosusu na nsima. Voilà. Donc, vous comprenez, mesdames et messieurs, monsieur Loulé a confirmé biso que non, na kati ya délégation oyo esalamaki par rapport à rendez-vous. Donc, rendez-vous ezalaki jour oyo, rendez-vous esalamaki nde jour ndeko na biso mpe atikaki biso. Moye bakende bayamba bango ezalaki lisusu te, ne bareportaki yango. Et tant basali report wana directement, du coup, membre ya famille, donc kombo ya Chiko Pululu mpe ebandaki kofigure na kati ya liste ya bato bazalaki na rendez-vous, tellement atikaki biso. Voilà, programme ezalaki bongo, mais bafamille ya Chiko Pululu bakendaki koreprésente ndeko na bango ata akufaki mpo bazwa quelque chose. Le jour où tokendaki koembaumer corps, toke mpo toembaumer corps na kati ya cinquantenaire, on était avec la famille de Chiko, tellement que toyebisi biso délégation, toyebisi bango, tobi on nous a invité na mama, tellement que ekutani boye, tozwaki corps ya moninga na biso, toye nango, totia na morgue. Lelo toye mpo tosala baembaumer corps. Nous avons amené l'argent oyo corporation ya baartiste ekongolaki. Nous avons amené l'argent oyo corporation ya baartiste ekongolaki, nous avons payé l'argent. Toyebisi bango tellement que demain biso tokozala na invitation, babengisa ye biso, ezalaka tokende koyoka. Nde soki boye botali, tofuti bafrais, bosali makambo nyonso, par après ntango tokoya, tocontinue o eh. Mais baza tozalaki na bango. Mais lela ntango toleki lela mpo bapesa biloko, tobengi bango, baye. Bango balingaki ke lokola bandeko ya Pulu bazalaki, to banda soki kofilme bandeko ya Pulu, toyebisa bango, toyebisaka bato ke omoni mpe bango baye. Ça n'a pas d'importance. Okay. Et tellement que bino ne boza boza ebele, donc ndeko ya Pululu aza lokola motu moko nde baoreprésente. Donc bandeko ba retenir que na délégation bokendaki wana, bozalaki na bamembre ya famille ya Ils étaient là, bazalaki inclus parce que komba Shiko ezalaki. Donc tokoloba boye, ndeko Lule, na famille ya Pululu edérangeaki te makambo ya Kinga Kati, c'est ça? Parce que bango mpe baza na kati. Basalaki bainterview. Basalaki bainterview. Soki otali parmi bainterview basalaki, soki mutu moko parmi membre ya famille alobaki ke o oh, bango baza mabe, bakeki ngakati, bake, balobi yango te, balobi yango te, puisque basalaki bainterview, kombali ya Pululu ezalaki na liste. Quand nous avons récupéré des histoires qu'on nous a donné, et aussi ils ont eu kote kuna, asalaki problème te. Mabe kaka ezali interprétation ya bandeko na biso, ndenge esali ke etutisa bandeko na biso ya libanda mitema. Mais balimbisa, toza bato, balimbisa. Mais par rapport à ça, ça se pose trop de questions de part et d'autre. Et faire des vidéos, danser comme ça, yango nde moto ebotaki problème. Les autres disent que non, kokende kuna eza problème te, kosolola na mama ni mama, mama Olive, eza problème te, aller récupérer quelque chose pour la famille, pour la fête, eza problème te, mais kobina bavidéo avec les ondes nyonso elobama elobama, c'est ça, c'est ça qui pose problème. Mais c'est ça yango nalobi, nalobi nous sommes des humains. Chacun de nous, ye tokendaki wana, awuti na foyer na ye. Chacun de nous a son éducation. Moi, quand j'étais na Kingakati, je ne veux même pas aller na bano ba vidéo na bano. Non, j'étais, nazalaki na esprit na nga, j'étais nayaki na esprit que nous nous sommes éprouvés na kotambola ndenge moto oyo aza na matanga. Parmi nous, il y avait déjà, mais baoyo bakometaki baacte wana, yango osali ke eleze mpe bato mosusu bakontina biso nyonso tout. C'est pourquoi tokoloba te ke totanga bakombo ya ntela segbe, ntela segbe, tomikotika na kati wana. Bolimbisa, eza erreur, bolimbisa biso. Mais biloko eza manque ya maîtrise to nini avec les autres? Manque ya maîtrise, yango nalobi te. Nous nous sortons d'une famille à une autre. Moto na moto ayebi kogérer basentiment na ye. Mosusu ata aza na matanga, mais soki alobi likambo moko eyeli ye, omona azosote, azosala boye, mais abosani ke aza éprouvé. C'est ça yango nalobi, tobima d'une famille à une autre. Kolobaki d'une famille à une autre, c'est que ezolakisa éducation moko na moko, bacomprendre biso, c'est ça. Ok, maintenant lelo makambo yango ezokenda mpe très bien, organisation, je sais pas moi, parce que babi na ngambo na bino un peu de désordre ezali. Ntango bandeko ya Kitambo balobi ke non, tokolela yango na Kitambo, et les artistes comédiens balingi ezala na Stade de Martyr, mais il y a notre frère alobi ke non, jusque là ne bino bozo proposer Stade de Martyr, bosala ata mokanda moko non te na Stade de Martyr, bosenga espace. Merci beaucoup, Daniel. Le problème ane ke ANTPC eza association moko monene, c'est Association nationale du théâtre populaire et cinéma, oyo eza coordonné et dirigé par le président Masumu étant que coordonnateur et le premier vice-président Alain Kaembe, le deuxième vice Poudre de Chasse et le troisième vice-président Balossoum. Nous nous sommes organisés. Cela veut dire, l'ANTPC, nous, nous avons des places à nous. Oyo, quand il y a deuil, la place eza connu, tolelaka bato. Bacollègue na biso, eza Fikin, eza stade, eza na zoo. Compte tenu ya baparamètre, baplace wana nyonso tu, na Fikin, peu importe, tokoki kolela so bibembe kuna te, mpo babi francophonie ekosalama kuna, baprojet ezali bazobongisa. Na stade, barencontre ya football ezali, FIFA exigeaka avant 3 4 jours activité ezala te. Moi bacompte ya FIFA, moi exigence na zoo, entretien, batravail ezali, baobongisa salle wana. Bon, toréfléchisaki, c'est pourquoi tosanganaki na bandeko ya Kitambo, na comité d'organisation, na comité ANTPC. C'était hier, tofandaki sur une même table, tosololi, toproposé par président vu boye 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 boye, nous pouvons faire ça et ça et ça, et na baparamètre oyo tosololaki, tomoni que c'était normal. Le président, il a accepté, il était ouvert envers nous, très cool, il a accepté. Tokotia corps na Vélodrome. Il n'y a pas de discussion. Nokotia corps na vélodrome. C'est pourquoi nous nous demandons na ba structure oyo nyonso te ezali en dehors ya ANTPC. S'il y a un problème, venez vous joindre avec l'ANTPC. Bovandi sur une même table, boluki compromis moko oyo ekozala ke qu'il n'y aura pas du désordre boye na boye na boye. Tofandaki na table moko, toluki tozwi compromis yango, tozwani te, tondimi ebembe ekobima à partir ya le 9, hein? Toujours pour moi, à partir le 9, si, cela veut dire le 9, le 10, le 11, na 4 wana, le corps va sortir, exposer kuna na vélodrome et par après toluka mpe bafaisabilité, tokoyeba prochainement, on va vous annoncer place nini tokende okunda ye. Ok, mais Mokubwa Lule, omoni te ke eza un peu moins flou kaka programme, parce que jour nano ebima botie le 9, entre les 9 et les 10, donc toza na précision te. Non, à partir le 9. À partir le 9. Probablement le 9. Otia le 9. Soki toraté le 9, le 10, tokundi le 11. Le 9 yango. Mais parce que jusque là, même l'endroit où bokende koenterrer, boyebi mpe non te. Eh, mais c'est ça, le tout, ça se fonctionne à cause ya budget. Hein? L'état tozoluka nanu tokanga, totala budget ndenge nini ekosala. Parce que budget efonctionnera par rapport ya ANTPC to par rapport ya ministère ya Non, culture et art et c'est ça la mandat, non? Au moment où nous nous parlons, ngai je ne crois pas na ministère na biso. Chaque fois quand les artistes, nous nous approchons vers notre ministère, ministre répondra biso na kati ya kati na budget te. Ye bango bazalaka kaka na mbongo te. Ministère jamais si alongola 400 $ ou bien 300 $ apesi, bazalaka na mbongo te. Baministre tout baleka wana bazalaka na mbongo te. Bambongo nyonso tozoka bosalesala. Kaka mbongo ezalaka te, mbongo ezalaka te. Tosalaka ce qu'on appelle effort perso ya biso baartiste na biso. 400 $, tokonaki koembaumer corps ya Chiko, ebimi na ministère te, hein. Ebimeli na tovandi kaka baartiste boye, réunion, ah, tobi bon, faut baembaumer corps wana nini, papapapa, sabe sabe, mbongo ebimi 450 $ ebimi. Pa baartiste oyo bolinganaka te wana, mbongo ebimi. Eh, bolingo eza nango, mais nous sommes les hypocrites. Tolinganaka na biso, mais toza bahypocrite. Moni oyo na kwe na yo, okomibenga osalama genre na genre na yo, ye mpe na kwe na kambo na ye. Moni bolingo ezali po soki yo olingaka nga te, likambo na nga okocontribue te. C'est comme si boza na bacontradiction bino na bino. Les autres parlent quelque chose, bamisusu balobi na ndenge na bango, c'est comme si bo se contredire. Tovivra trop na hypocrisie, yango ozomona eloko ebomaka biso yango wana, hein? Mais en soi nde tozalaka boye, nga na santaka yango, namonaka tozala na bolingo moko. Nasala baexemple ebele oyo na oyo basololaka te, mais oyo azwi likambo oyo wana basololaka te, omona na se aye kocontribue, osentir elakisaka bolingo moko boye. Batalaka nanu banderole wana ya nous les artistes. Ah, yango esalaka te, eza mosala oyo tosalaka motu moko, tosala po tosala boye. Bolingo ezalaka nango, mais bamosusu nde basalaka na hypocrisie na bamarke na bango kaka, mais en soi bolingo eza, bolingo eza. Oui, parlons de rumeurs de part et d'autre. Balobi, est ce que lelo moninga na bango akufi, nyonso esalami boye, nyonso epesami boye, nyonso esalami, misusu balobi keno batiraillement esalamaki, misusu babi même na matanga eza na badispute ezosala, eza bato mosusu bazosimba na banzoto, pour ne pas citer les noms, eza bato mosusu bazosimbana na banzoto. Nayebi te soki oyokaki yango ata na sango te, ozalaki mpe sur place, ovivaki événement. Non, moi j'étais là. Banda tobandaki nakokita ti tosilisaki, namoni eloko moko to babundi, basimbani, bafingani, puisque eza lieu moko approprié te oyo tosangani d'abord biso na biso te, tosangani na bato ebele oyo toza bo mosala moko te. Mais moi j'ai sillonné presque babisi nyonso tout na oyo na oyo, nakoti na oyo, nakoti na oyo, je n'ai jamais entendu et je n'ai jamais vu. Je ne peux pas confirmer quelque chose namoni te, namoni na nga te. Ok, mais eloko nini toko retenir mpona matanga ya Chiko Opululu, mpona bandeko ya mosusu ebele ebele oyo baotala biso mpe bazala na baprécision ebele ebele? Il faut retenir, en gros, bandeko na biso, Nzambe asungi, tosololaki, tobongisi place, programme ezwami à partir ya le 9, pour dire qu'à partir ya le 9 kaka corps ekobima, entre le 9, le 10, le 11, totalaka bafaisabilité, le tout. Boyebi, matanga ekundamaka na mbongo. Donc soki toexpose corps na vélodrome, après je crois na vélodrome kokunda, ndenge tosololaki mpe na famille, ekozalaka na nécropole, ezalaka na nécropole, tokendeki mpe kozwa makambo tout. Donc tokozala na vélodrome. Appel eza kaka eloko boretenir yango wana. Bino bandeko boya libanda, eza neti biso baartiste tokufeli, baye bameseni kozalazala na biso tout le temps, lisangaki ntango tokufeli, bayebi ndenge makambo ezalaka. Nous, on est là. Eloko na osenga na bino kaka, boza bandeko na biso, vraiment boza bandeko na biso. Soki bolandi moninga ou bien ndeko moko asali video ou bien voice moko ya mabe, botanda ye na télévision te, na baréseaux sociaux te, bobenga ye na privé, boreproche ye. Peut-être bareproche na bino ekoaider biso au fur et à mesure tozovivre, tochanger baparamètre, baréflexion na biso mpo ekozala malamu. Okay. Merci beaucoup. Votre mot de la fin pour se séparer pour aujourd'hui. Dans l'entretien na biso, c'était juste tout ça, tout ça, tout ça, les points sur les i par rapport à l'actualité et situation et s'est présenté au jour d'aujourd'hui. Merci beaucoup, Daniel. Vraiment, tozolela, tozala mawa. Biso baartiste tokufeli, eyosala mpasi koperdre artiste neti Chiko Pululu, artiste oyo aza na talent, talent nano esili te, akei na fleur d'âge. Eza pasi, eza pasi vraiment, esala pasi, pasi, pasi makasi. Bon, moya kutu tolobaloba mingi eza te. Bon, na pasi wana, mais Nzambe asali grâce. Biso baye toza en vie, na bino baye bozolanda biso, toza en vie, tokoti na 2020 oyo. Vraiment, na koprofiter de l'occasion napesa bino bameilleurs ba vœux na nga, na bino nyonso tu bandeko na nga boza na Poto. Brida Zimakanda, papa Poto, meilleurs vœux. Ange Masamba, mama Fabrice, Flore Masamba, Susu na Mutieni, bameilleurs vœux. Daniela Mutieni na Ange Mutieni, Tete Liongo, Tekla, bameilleurs vœux. Domitil Makenza, Motema Adi Londole, bameilleurs vœux ya mingi. FM Business, Easy Cash, Simon Mbidi, bameilleurs vœux. FMI, Gilbert Ndongala na mama Rosita, bameilleurs vœux. Mama Chantal la couturière, mama ni mama yo yebi, tosololaka na yo chaque fois quand les artistes bana baproblème, oyebi ndenge osalaka, oyaka pembeni na biso, bameilleurs vœux na yo. Inozita l'incomparable, bameilleurs vœux. José Tumba Mukanda, bameilleurs vœux na yo. JC Kula, JC Lutangu, donc bino tout, hein? Bameilleurs vœux na bino ya makasi. Donc Adrisha motomètre, Beba Zibeba, vie na nga, ya yo yango wana. Charlie Kibazola, James Charlie 007, bameilleurs vœux. Messa Laura Lorenzo, ya yo yango wana. King Makiadi, un Canadien au Congo, le seul Canadien azalaka na Congo, King Makiadi, bameilleurs vœux na yo. Mami Bokofili, ya yo mpe wana, bameilleurs vœux. Donc bandeko tout oyo natangi na oyo natangi bakombo te, boyo na mikili, bameilleurs vœux na bino, bameilleurs vœux. Nous les artistes, nous sommes éprouvés. Nous les artistes, makambo eza mwa mingi, tokosolola prochainement. Bameilleurs vœux, bameilleurs vœux na bino. Nzambe abomba biso, tokoba mpo tolela collègue na biso en bonne et due forme. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci, mesdames et messieurs. Ça n'est fini pour aujourd'hui. L'heure de séparation est arrivée. Vaut mieux la fin d'une chose qui est sans commencement. On a commencé avec l'entretien et notre vieux Loulière. On a eu quand même le temps de mettre le point sur les i. C'était là très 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 bien. La carte à entretien par rapport à makambo ebele, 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 oyo ezolobama, lobama de part et d'autre. Vous avez compris la manière dont Velu l'a expliqué. Donc, ils avaient vraiment clair. Famille, bakendaki na délégation na bandeko na biso baartiste comédien, bachroniqueur, bajournaliste nyonso bazalaki quelque part wana, oyo bakendaki na batechnicien, bazalaki mpe accompagné na famille ya Chiko Pululu. Donc un franc bazwaki ya famille mpe bazwaki, parce que Chiko Pululu, ntango azalaki nano na bomoi, azalaki parmi bato oyo bazwaki lokasa ya rendez-vous. Voilà, tozwi baéclaircissement, esali biso bien. De part et d'autre bozali mpe bacomédien nyonso bazosenga bolimbisi, boexcuser soki echoquer bino de part et d'autre. Biso mpe na part na biso, Bionews Télévision, bopesa bango, baza kaka bandeko na biso, tolimbisa bango soki quand même bazwaki situation yango. Makambo mosusu ezalaka na aventure, oza na aventure, bokomi obino, otie video, obosani. C'est ça qui vient de dire notre, ouais, notre vieux alobi ke non, moto mosusu akoperdre eloko moko boye, mosu ekomela ye te, eloko moko mosusu abandaki kos'attendre nango, arondo akobimisa biloko mosusu ekodéranger bato. Donc bolimbisi, bolimbisi, bolimbisi. Donc merci beaucoup, bozalaki wana. Pesa biso temps na bino pour bolanda biso. Merci beaucoup Nadège Bidunga, vous êtes de partout Dikusa et ça fait vraiment du bien de savoir que vous êtes là. Si Dieu ne revient pas, on va encore se retrouver dans le prochain numéro pour parler de notre rubrique. Bye bye. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement.